La justice élève la nation. Ndenge balobara kasi to tuna ka justice ninde eko élever vraiment nation tango makambo ezali vraiment kotambola malamu te na bato bakamba kamibeko to pe na bato ba yebi vraiment mibeko malamu tango to vanda na plateau ezara pona eloko te to vandi kaka boye to bandi ko sala soki nini mais tant to vanda na plateau boye pona ko lobela émission état de droits zakana passe na mutema na souci oyo ki doléa sa bandeko oyo ki passe ya ba maman passe ya ba papa isala ka vraiment passe ko mona makambo ya boye ngana linga mamba boye na fandi na vraiment na plateau mutu moko aya sali découverte na ya bien sali makambo na ya bien ko lobela po mboka et développer to koma na ba développement mususu ya mboka kasi ya kovanda ko benga ba botoli basali boye émission état de droits to lobela mingi ba conflit parcellaire ningi na fati awa na plateau nazali ngai moko te nazali accompagné na ndeko mama bomoni azali na droite na ngai yaki awa vraiment na pasi ya kolela na pasi ya makolo na pasi nyonso asangisi parce que mibeko ezali vraiment kotambola bien te na ngambo na ngambo ya bato mosusu ezali kotambola bien parce que bango baza à l'est ntango bazosala mambo ya mabe kasi bato bazali kotambola na droite na kobanga yebi te fo nasala boye mpo mibeko ezali bango na ngambo na bango mibeko ezotambola vraiment na lolenge ya malamu te mpo to développer mwa moke na émission mokolo ya lelo nazali na mama Boandela Florence maman azali pembe na nga kombo na ye mama Boandela Florence azali vraiment na pasi to pe conflit parcellaire contre ndeko moko kombo na ye Prince conflit lupanga mwe bandi wapi euti wapi lokola tozali na ndeko mama akobeta vraiment lisolo expliquer biso likambo yango euti wapi nakabula maloba na ye mpona kozala vraiment na mwa mokuse nyonso boyeba détail ya makambo ndenge elekelaki mbote mama comment on a été nous na présenté bien te comment on vraiment les ndenge na lobeli olodi malamu kombo na mama Florence Boandela na ye awa na émission état des droits pona koya ko se prendre pona likambo zo sala nga pasi na moté kaka ndenge mama lobeli likambo zo sala e vraiment pasi na moté maman j'ai réalisé et puis na vivre yango na moi temps moké na vai na ya azali vraiment na pasi na moté makomona mama boye azali komi tungisa ndenge nini na koboko la bana koto musala koto pasi ndenge bomoni avandi bazali na pasi na makolo après accident azali na pasi na lokolo mobala kufi fo aluka ndenge nini na koboko la bana sali na moins fort na ndenge mama nyonso abombaka bana na ya bomba bana kasi bato ya mitema mabe bapesi mama occasion teke ya kobotola ye kaka to mpe koteka ye lopango oyo ezali ya ye asombaki na motoki na ye toyoka histoire kouta epai ya mama toyeba soki ezalaki nini mama explike biso lopango mpona moi éclaircissement Maman Boandela Liwanga Florence asomba lopango na commune ya Ntele. C'est depuis 2016 maman. 2017. Depuis 2017 maman Florence asomba lopango na Ntele. Lopango ezali na commune ya Ntele na avenue Kenda na quartier Lagos. Ezali kuna bato bayebi Ntele vraiment bayebi esika yango na lolenge vraiment ya malamu. Mama sombaki lopango na maboko ya mama moko komo na ye mama Marie Ndona. Mama wana tekaka mapango atekelaki mama parce que bango kuna boyebi ndenge ezalaka ba chef coutumier batekaka mapango bakabola ba concession na bango yo koteka partout yo koteka partout mama tanga moni azana besoin kosomba pusanaki pembeni ya bato batekaka lokola ndenge moto nyonso asalaka soki azali vraiment na eloko ndenge tolobi bato baza kotambola malamu mibeko ezali contre bango bao bazotambola mabe mibeko ezali pour bango toyebi te mpona kocorrompre kaka to mpe nini mais message ezali kaka na bakambi pene ya mibeko ba procureur général e bamagistrat bozosala mosala na lolenge ya malamu mpo ekozala mpona honneur ya mboka na biso oyo bozali kokitisa ndenge nalobaki ya na ebandeli la justice élève la nation ntango bino bozali kosala justice na ndenge ya mabe nation na biso ezali kokita moyen edéveloppe ezali te mama explike balandi nyonso bayeba yo likambo yango ebandaki ndenge nini osombi lupango na maboko ya moto ekomi sikoyo ndenge nini lupango etekama to bakata lisusu ndambu ndenge moko olobaki merci mama mpona maloba opesi ngai nga lupangu nazwaki mbongo wana na ndenge na pasi mwa moke bafutaka ngai nazalaki kobomba mwa $10 mwa $20 pendant 10 ans nakokisi mwa $2000 mpona luka kaka nefiske mwa mabele mpo nayebi lobi te ngai na bana tokosuka api papa na bango aza ya kokufa sikoyo nazwi nake kosomba mwa mabele epa mama Marie atekeli nga mwa mabele na ngai na 2017 na janvier le 1er janvier 2017 na le 1er mai nasali accident moko ya somo mama na ngai nayebi te soki ozomona madusu oyo ezalaki mabende nazalaki nango ngai navandi na ndako nzoka mwana ya mama wana mama Marie Ndona Prince ngavu kitakita akei
ake komonsela akati mabele nange ezalaki 20/16 akati 12 mètres atekeli mwana mwasi moko babengi ye na Goreti na Wedge azwi bayebisi ye tonga mwa studio mbangu butu babi butu bato bamonaka batonga ngo butu na tonga balamuki bamona kaka ndako etelemi mpona nini aganye esika eske baganyaka esika soko otongi na esika ya moto bino nde leta mokokatelanga likambo oyo nde nazwaki nzela nabengaki mama Marie par telefone mpona kokai kotambola te ndeko mama na kati oyo maloba te osombi lupango epai ya mama Marie olie mama Marie ateka moto mosusu ateki na place ya mama Marie moto mosusu wana mwana na ye mwana ya mama Marie lokola ye asalaka makambo na yango justice ekangaka ye te bayeba ye nde ye ayaki akati ndambo ya mabele na nga 12 atikeli kaka 8 mètres pamba atekeli mwana mwasi wana na nkombo ya Goreti na Wedge nde sikoyo nayaki kobenga mama Marie ta bayebisinga mama Marie nga na okokotambola te koma yo oyoki mwana no ateki esika na nga bi mama prince aye awa aye koyebisanga ke nga natekelaka wa lupango moko me yo kuna ndenge nini okomi na lupango na ndambo nga bi mama Marie nga nakomi na lupango na ndambo te nga nazaka na lupango moko yo otekelaka nga bikanda yango ezotemoye nga nakomi na lupango na ndambo ndenge nini antuke ezalaki nga mpasi bayebisi nga yaka noki mpo basi bakati balingi batia mire ya séparation entre yo na bango nabengaki cousin moko aye azotombolaka nga na babisi na babeki na nga nazalaki nango ya mabaya nakomi ti kuna natali nga moko namoni ke wi batimoli mpo basala mire ya séparation naye kokende na commune na service contentieux nake koexplike problème bakiti sur le terrain na bato ya bureau du quartier baye bamesure ka ndenge eza na mikanda bazongisi nga babone na mpo balongolaka meme babone bakundaka ngo na se ya mabele bazwi babone na nga bato ya service contentieux bazongisi ti jusqu'à ce que basaleli nga nani acte de vente non acte de conflit soki de limitation wana basaleli nga yango eza wana na bilili ya bapapier nde jusqu'à ce que bakende kolongola mwana mwasi oyo batiaka na mwa ndako wana bango bakoki te naye kozwa nzela nga bi te nakende na parke naye kokende na parke nakutani na magistrat moko tosololi na ye ayebisi nga lokola babanayi kokonvoke mwana mwasi wana na commune azalaki Goreti babanayi kokonvoke na commune atikala koya te cette fois-ci tokonvoke prince oyo atekelaki ye na nzela ya prince nde tokozwa mama wana toye kokende bakonvoke prince aye bakutanisi biso bakonvoke mwana mwasi wana prise ya reprise atikala koya te jusqu'à ce nakenda solution ezwabaka te naye komona procureur naye koexplike wana bozalaki na parke nini na parke ya Kinkole ya Kinkole naye komona procureur wana na explike aye kobenga magistrat na bi mais papa le choix est clair mama ateki mwana esusu aye koteka est-ce que mama na mwana nani aza na droit ya koteka c'est maman bon nga namoni bosalela ye mandat d'amener nde bayaki kosala mandat d'amener bakende koluka prince azalaki kopona na esu te soit disant voyageaki na ete azalaki kaka kokima soki corruption na ye azalaki kosala bato bapesaki bango mandat d'amener nayebi te jour mosusu nakei navandaka na se nzeta manga wana policier moko aproche nga naza kosolola na ye nde mwana mobali oyo bapesaka mandat d'amener abi mama komitumisa te prince azoya namona prince azoya ye moko likolo ya moto ekumie mandat d'amener no esali yango eloko moko te azoya likolo ya moto akoti na bureau ya magistrat tandis que nga mutu ayaki liboso navandi kaka libanda meya ye justice na biso justice congolaise tozokende nango wapi au moment où chef de l'état azali kocontinue koloba ntango nyonso na likambo etali état de droit na bajustice na soto komamona bayambaka so moto aye na motuka aye na garde wana nde bapesi honneur bayambi epai basoda mais moto omoni bamoni moto aza ta mosusu na eloko te aza na pasi tozokende nango wapi jusqu'à quand akoti natuni nakota otezela bakobenga ye babengi nga bayoki biso ye alobi nini ndambu na nga na 12 mate ye te moto azwa oyo azwa nde colonel wakangami nanga ok akosi nga na colonel limite ya nga na colonel eza nango normal nga na colonel nayebi pata colonel yango pe te nde siko magistrat ekoloba bosava tokita sur le terrain samedi boya ekomi samedi wana zela prince atikala koya en tout cas nakomaki kosala bava evie nalembaki na mpasi na ngai na lokolo naye komona procureur nga bi procureur si c'est comme ça dossier wana batinao kaka na tribunal aye koyebisanga bibo ozwi ka ide ya malamu aye kobenga siko magistrat na yebisi ye magistrat bibo sava atikelanga to nasala rapport na nga natika ngo na secrétariat comme ça batinango siko na tribunal
baye kosala rapport baye kobenganga ona basali rapport nake na secrétariat na sololi na bango babino basalaka boye bazongisaka boye il faut pesa moi quelque chose moko boye po ekinde batia date ya confrontation baye kotia date nga nakendaka te nalukaki ndeko na mwana ya ndeko nanga mpo nga na mbongo afuta baavocat te mwana ndeko nanga camarade naye aza avocat ye kozwelanga camarade na ye toyeba baye kokende kuna baconforte bango baavocat ya prince balobi nini lokola prince bakondanaka ye na serona mpo magistrat na ngai na asolevaki mpo ya serona ke prince asali serona ateki eloko eza ya ye te baavocat na esiko bake kodefendre ye babi o non lokola prince bakondanaka ye serona nano ekokisi 3 ans te bakoki kokondane lisusu mpo na asala mabe parce que bakondana ye déjà faut 3 ans après vraiment yango wana natunaki question est ce que serona oyo bakondanaka prince ezalaki mpo na dossier nanga oyo ezalaki mpo ya mosusu eke ezali baje ndeko prince atekaka bamapango ya bato bango bakóma na baje wana asombi atekeli motu mosusu lupango mosusu mpe aye loko aza na espace te azwi kaka lupango atekelaki motu atekeli mais ntango bakómaka na baparke bakómaka na batribunal kaka bato ya bongo nde bazwaka réseau toyebi te ezalaka nini lokola ye aza mwana ya kinkole ayebani na parke wana jusqu'à ce que babino lokola que ya soulevé pour ya serona qui a fait 3 ans en tout cas ba pesa ki ba avocat na ngata babino to pesa bino 48 heures bo ça la lettre ya plaidoirie bozomona bilili je dois plutôt ça balancer yango bo ça la lettre ya plaidoirie boya kokotisa comme ça to répondre bino nde ba avocat na nga basalaki lettre ya plaidoirie bakendaki kokotisa tant bake kokotisa ba répondre bango souci ezalaki ya ba avocat na ngezalaki nini babi tozokende sikoyo na tribunal tozokende kosamba mais rapport ya magistrat oyo ya liboso tomoni eloko moko ya goreti awa eza te aza kokipe place bien sûr ayoki ye te tomoni ata document na ye te alors si c'est comme ça zonga sikoyo na pake kende kofunda esu goreti mpo toyeba badocument nini ndeko oyo bapesaki oyo badocument nyonso badocument na ngai nyonso yango wana mama oza kolekisa déjà ekomi sikoyo nazongi na pake nake kofunda goreti na wesh eza baje moko bande ya baje moko esalemaka kuna ifale bapesa magistrat mosusu bake kopesa magistrat moko boye ya mwasi ngai nayebi mpe magistrat wana iparetre aza monoko moko na ye goreti aye kobenga ngai nake nasololi na ye par après soki abengaka mpe goreti yango motu ayebisaka ngai ke ono ayaki bazoyambani na nzoto bazoseka bazoloba monoko ya mboka ti bakabwani ake kotika ye na mutuka akoyi asalaka soki na sonasi lokola bango bato basimbaki gouvernement oyo bakotisaki bango kuna na wa azalaki wana azalaki mutu na bango ake kotika ye na mutuka asimi nzela ekili sikoyo avocat na nga zongela ye boye o aza malade o aza na congé jusqu'à ce que bayaki okutana o dossier eza lisusu ate dossier ezongi na secrétariat alanda na secrétariat non dossier eza lisusu ate ekomi na 4e mairie kuna na parquet général avocat na nga bandi kolanda na parquet général banda kotambola kaka bazosalaka ye kaka boye moko mosusu aye koyebisa nga bimama fasi na okomprendre te dossier oyo ekomi nini en tout cas tala numéro ya dossier soko kokeluka baobi na nga keze pa magistrat tel soko kokende koluka ye amona na eta na ya matete ok amona na eta na yo ndenge oza mpona en tout cas natambolaka na mpasi nayebi te soki bomoni mabende oyo madusu oyo nyonso tu wana abita mosusu soki amoni eta na yo okoexplike eta mosusu oyo lelo mawa akobimisa dossier wana comme ça ezonga na niveau ya kikole tokende kocontinue na kikole en tout cas nasalaki effort na ye ti na niveau ya nani pake ya matete nalukaki magistrat wana akotisi nga na explike o dossier wana en tout cas nayebi yango te eza epa na ngai te me bayebisi nga eza epa na yo chance nini nzambe ayokelaka bana ne mawa nakutanaki na avocat moko aza camarade ya cousin moko tokutanaka epa cousin wana nakutani na ye wana na pake ya matete ntango nakutani na ye oye kosala na eta na yo na expliqué nga bitala problème eza bwebwe mais dossier wana bayeba ye suivi mpe kobomba ngo aponga nalemba nalandela ngo lisusu te lokwa naza boye abi lakisanga okombo ya magistrat nalakisi ye abréviation abi te tokende ameminga ntina bureau na ye abi mais magistrat oyo eza yo babi eza epa na yo abi te eza epa na ngai te abi te bokende kaka sikotala kuna na niveau ya secrétaire tokei
batali na bakaye na bango batali papa moko ya luki na bien et ya kana janvier depuis janvier 2021 dès que wani komaki na paquet ya matete balukiti bazwi kaye wana kana munene nango wana pa mwa mwasi wana kake pa magistrat na bi meri olobeze pa na ote kasi yango yoti eze pa na en tout cas il faut na luka zokinga toye kozonga bina ngazonga mukolo boye na luka so bina komona yango nake en tout cas lokoleza ko sa mapasi na yebisi avocat ye oh non eza wate peut-être na memaki yango na ndaku boye na boye kaka bongo ko binisa ka avocat e kwa mve mukolo susu nga moko na ye abina nga mama te tikela ngata na luka na tikela tati aye ko luka aye ko mona yango wana na mois nini parce que dossier komaki depuis janvier komona na soki ba juin je crois 5 mois oui feza ba juin mutu atambolaka kaka yaka kaka na parquet komona na soki ba juin wana parce que mutu aza na eloko taza na mbongo te kopesa yo obimisela ye dossier le plus vite que possible mboka yango tozokende nango ba magistrat ya parquet ya cour d'appel ya Kinshasa Matete musala esalamaka te mpo mutu aza riche to mpe mutu aza pauvre non état de droit etali mutu nyonso tu chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ntango alobelaka likambo état de droit atalaka race te to mpe atalaka nayebi te mutu fo azala pauvre to azala boye non bino boza bariche boza na place na bino boza na espace na bino bose limite siko bozali borépondre mutu parce que mibeko yango esalamaka mpona bato ya mbongo te parce que nzambe atiaki mutu to azalaka mutu ya mbongo te konyokola mama boye kotambusa ye kopesa ye pasi mpona nini mama mpo tocontinue na masolo te tokoma parce que natikeli mama to ebele ndenge bocomprendre parce que nazali vraiment na besoin eloba bocomprendre soki ezali nini mpe bocomprendre mosala nini justice congolaise ezali kofournir na population to mosala nini bazali kosala parce que tomonaka banomination ya bango baprime ya bango bacachet ya bango na mosala nini oyo boreklamaka ntango nyonso au moment où vous menacez la population au bino bozo sala na musato éviter état de droit ya chef de l'étoile loba ki musala ezali ko sala mama kasi bino na ngambo na bino bozali vraiment ko sunga mibe côté bozali pe ko sunga mboka te mama olobi dossier monana na juin lelo to monio oye na papier o ndenge bozali ko mona awa j'ai donc plutôt ko l'accepter bino na bilili papesi mama dossier eza bongo retourner na parquet ya PGI ya Kinkole dossier ezongi lelo depuis dossier emonana depuis juin soki totie juin na minute oyo toza na novembre bozwa na otan wana mama moni dossier bobengaka prince est ce que prince déjà ya na parquet ya Matete ton goreti na wesh oyo atonga lupango konyokola mama boye na pasi azali nango kotambola na bibende na makolo auta ekosala accident komonisa ye pasi parce que bozwaka mbongo moko quelque part toyebi te mboka yango tolobela yango nini to mpe mibeko yango to parce que mboka bato ekozala nango bien mais bato bazali kokamba boza ndenge nini bozwaka kaka mayele botiaka ntango moto asali boye makambo oyo bino bokoki kolobela makambo oyo bino bokoki kolandela bozali kosala te mama dossier ezongi na parquet ya Kinkole tomoni balobi dossier ezongaki depuis le 29 octobre nga namoni nauti kuna lelo est-ce que c'est sûr que dossier ezongi vraiment na parquet ya Kinkole toyebi te parce que dossier ça là a presque une année boanga na boloba dossier eza pas na binoté mais les lots affirmer to peut confirmer pas ya maman que dossier ezongi déjà na parquet qui colle maman to kende na moi lombango parce que TV zali likambo ya yangonga ba dossier nyonso ba acte de vente ba acte d'achat ba nini o nyonso bozo mona na bilili wana j'ai donc plutôt sur l'accès bino ezali ba preuve o maman za nango ke lupango ezali ya ye oya ndeko presse ateka to éviter atekela mwasi wana na mikanda nini parce que mwasi yango amona na raté parce que asalaka quelque part parce que azana dupe parce que azana boye mama lokola tambolaka makolo alalaka ta mosusu na moi ta mosusu na modungi azanga climatiseur moye balandela ye eza te parce que oyo wana aza invisible amonaka kaka soki ekomi na rang na bango bato ya mbongo toyebi te mai na mamba boye nga nayebi bato mosusu ya motema malamu bazalaka soki financièrement ko aider mutu te tant que na ba prière si je peux citer maman José maman na Renate balobi maman José yaya chata la benga ba yaya ataka mambambo na mabondeli ndenge azo continuer ko tia mambo ya mama matondo na mabondeli o ba botola ki lupango epa ya mwana na ye moko ya mwasi
Maman Florence Payé azali la possibilité taza na mbongo te tant sous financièrement ko aider ko za passe mais na mabonde lika ko tsaka bango na passe wana na mutemo yo ka pona bango o soutenir maman na mabonde lika ta na musika tant sous nzambe akotsa loboko parce que balobi aza juste aza fidèle et juste pona ko secourir bato baza na passe surtout que yemoko nzambe azaka déjà mobali ya ba veuve maman yo azali na passe na bana na kotambola na nini ngongo avandi boy pona kotambola na ba parking so ko pe ko luka tant pona développement tant sous kotonga ndako ya kotika la bana tant sous ya kosala boy kopesa mutu pasi boy pona nini to éviter état de droit aux qui instauré na yemoko chef de l'état congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngala benga ya papa solution na mamba boy papa zora solution pona bana maman Florence yeyo aye okoyoka ye yo moko na matoi na yo oyoka maman Florence alingi nini maman toyoki masolo na ona mulai ndengo beti passe oza na ndengo tamboli na bakonzi ya mboka parce que na yo moko okokate parce que mbongo ya kopesa temps mosusu pona corruption ezate message ni okopesa na bakonzi ya mboka basala na kana en tout cas nga nazosenga na bakonzi ya mboka batalela biso leta na biso malamu bazongisanga na badroit na ngai prince atika esika na ngai alukela gorete esika na ye mosusu na sombi esika wana na pasi nazoboma bana nzala nga moko naozanga ata lipapa kolata mpo naluka ata mwa ndambo ya mabele wana nazosenga mpe bakonzi ya mboka bozotala nga na bilili soki lisungi ezali ekozala malamu kaka nayoka son bokoleka wana mpo na kosunga ngai ekozala malamu mingi mpo nazosufri naza femme veuve naza na baorphelin naza kokokola bakondisio ya pasi bakondisio ya pasi na tangi mutu te obia nani te me mutu nyonso aza na souci ya baveuve o aza na souci ya baorphelin en tout cas bosunga ngai ne fils ki ata mwa mabele yango zwi na récupérer yango natonga ata mwa chambre salon nakende kofanda na bana mama tongata chambre sala ke va na bana kaka motema mabende ya kokanga motema na message ya pasi parce que biso bato toza na kati ya plateau toza kokoka te parce que komona bato koya kolela chaque fois esalaka vraiment pasi mibeko eza mpona motu nyonso mibeko ezala kaka mpona motu aza na mbongo te mibeko eza kaka mpona motu oyo aleki moninga to mpe aleki mosusu ezalaka bongo te yango moni na bolingo na ye le PDG Katende Tumba Delphin abongisa vraiment plateau oyo spécial mpona émission ya état de droit kolandela bato tout oyo bazalaka na baproblème topesi merci na le PDG Katende Tumba Delphin esika oyo ezwami ye kuna na Glasgow esika azolandela vraiment malamu mosala na ye oyo azalaka yango bongo ya ambassadeur ya baparlementaire debu nyonso ezali komona na wa rotia tembende nani parce que esika azosala mosala bino bozate puis bokokoma te pe na le coordonnateur Jean Blaise Titenge grâce na ende tovandaka na plateau représenter bino bémission be mama yambamaki nani pa le coordonnateur Jean Blaise Titenge balobi l'homme intelligence au service de la nation l'homme des juristes en parle et si quoi asangisaka bajuriste bato mayele balobela bajuriste boyoka kolela ya mama bato bayebi vraiment mibeko botalisa biso eloko nini mama kosala bazonga na badroit na ye parce que asali oyo moto akoki kosala na force na ye na kozanga na ye na kozwa na ye tant mosusu mbongo ezangaki mais courage ya kotambola na baparquet ya ba-1 année ya ba-2 ans c'est depuis 2018 mama azodéclaré ça fait combien des années 3 ans tozokendja na 4e année aozwa solution te parce que aza na mbongo te parce que aza na mbongo akopesa bamagistrat te aza na mbongo akopesa baprocureur te aza kaka na ye mais nga nayebi mama aza na nzambe oyo akaniselaka bato akokanisa bino mpe bato bomesana kopesa bato pasi obotoli parce que oyebi oza likolo ya mibeko kopesa mbongo kosala mais na maladi mbongo kosunga o te parce que soki mbongo esungaka bato mais bato ebele ya minene na mondo bakufa te mais ezalaka vraiment likambo ya ngonga ndenge tozali kolobela mama mo liloba ya suka parce que toyebi nzambe akotia loboko epuis bakonzi ya mboka mama Denise yoka pasi ya mama azali kolela mama ministre ya justice ndenge omesana kopesa solution na bato nyonso pesa solution mpangusa vraiment mpinzoli ya mama veve oyo aza kolela ntango nyonso na miniti atiki bana surtout Kinshasa mbula soki ebeti na ntongo transport ekomaka mpasi oyebi te trajet nini mama atamboli mpo koma awa na limete 11e rite ozali na yoka son oyo azali na lisungi ntango mosusu eza kaka financière te kasi okoapporte même soutien bavoka basala nzambe kotata mama na mabondeli banimero ezali affiché na baba ya becran na bino bokobenga na nimero wana bokozwa bacoordonné nyonso ya mama alimedia ndenge PDG Katende Tumba Delphin alobaka bobenga bozwa bacoordonné mama tokomi déjà na suka message na oyo ya suka olobi nini na bakonzi parce que moi je suis pas sûr nga vraiment je suis pas sûr que ndenge balobi dossier komi na ezongi kikolo ezongi parce que baloba dossier ya matete depuis janvier azwi yango na novembre
bon so ezongi ki kola ozongo tonini pour a continuer kaka ko liter na makambo ya boye bato ya maboyo kapena ma et puis ba procureur général ya parquet ya Kinkole ba magistrat nyonso baza kuna o meka mpe ko tia vraiment lisu likola likambo oyo ko sala bien parce que toyebi Kinkole na makambo ya ba conflit parcellaire et les carrément trop parce que côté kamezaka mingi kuna bon c'est un peu différence na makambo ya mama to mona pe que musala elle était sali musala malam parce que ça passe vraiment et ça dit pas si bon linga tete ko comme na passe ba sepelaka non parce que passe ya baninga bino bo sepelaka na yango mukileza muke so que na place na yo oleki batu na mbongo eza pe na batu mo ba leki na pauvreté tant sous na place moko pe boy ba kosunga yo mama message ya suka poto ka bwana to bike ba kondi ba kosala eloko na likambo na yo merci na zo senga ka justice sala musala souci nanga beaucoup ti ces années bazongisela ngai esika na ngai esiko ngai na souffrir nango bazongisela ngai esika na ngai naza pe kosenga na mama Denise ayoka mawa mpona ngai pauvre veuve atala na bilili oyo ayokela nga mawa aporte lisungi na ye mpa na ngai ekozala malamu nzambe akopambola ye makasi bato nyonso tu oyo bazolanda biso oyo nyonso tu aza na possibilité ezala ta ndenge mama alobi awa ke na nzela ya losambo bosunga biso na nzela ya losambo bosunga ngai na récupérer esika na ngai bosunga ngai na bamoyen nyonso to buno boyebi bosungaka bato ekozala malamu nzambe akozanga te kopambola merci kozala malamu nzambe akozanga te kopambola bino parce que nzambe akanisilaka kaka bato basalaka mosala vraiment na lolenge ya malamu ndenge tovandaki na plateau pene ekamamaki malamu na Gédéon Putu azalaki na nsima ya caméra mpe asiraki montage ya lelo mpo bozwa bilili vraiment na lolenge elongo bani baimage oyo bozali komona ezali baacte nyonso mama atambolaka na yango ndenge bozali komona bamikanda banini bane bino mpo bozomona ndenge ezali koleka wana na pasi na mawa biso mpe lokola mosala na biso eza kaka ya kosoutenir bato na makambo ya boye biso tosali déjà part na biso ndenge balobaka ya la part de l'homme ya aussi la part de Dieu biso bato tosali part na biso toyebi mpe nzambe ya kosala part na ye mais bato nango bosali apui na bino te na likambo oyo bomonana bosunga mama bolongola ye vraiment na état oyo ya pasi émission oyo état de droit ntango tovandaka boye tozalaka mpe na posa tomoni mutu moko aleki azongi ndenge tomona basituation mosusu mais oyo eza kaka parke boye surtout parke ya Kinkole etangamaka trop na makambo baconflit parcellaire toyebi te ezalaka nini ezalaka cope bobetaka soki eza cope te toza vraiment na besoin ya komona différence na émission oyo ya état de droit oyo ngai Suzy Mwenda nazalaki vraiment na esongo ya koprésente bomonaka nga trop na bémission boye parce que naokaka mpasi surtout komona bamama dernièrement nayambaki mama lelo mpe su namoni mama ngai nakokakaka na ngai te bamama balela parce que nakokaka te vraiment nga soki mama azoseka naokaka esengo mais komona bamama kolela nazalaka na mpasi ozomona nazoloba na mwa susi nazoloba boye na boye parce que nazomona kolela mpasi ya mama nayebi bamama wana nde banyokama mpo na biso même na mvula même na elanga bazalaka toujours libanda mpona kosoutenir bana soki bolongoli vraiment mpasi na elongi ya mama oyo nzambe akozanga te vraiment kokanisela bino parce que bino moko bozomona ndenge misala ya PDG Katete Tumba Delphin ezokeki liboso parce que azali kodefendre bato nyonso bazonga na badroit na bango soki bozongisi mama na badroit na ye ekosala eloko ndenge ye moko alobaka le peuple d'abord tomona mpe soutien le peuple d'abord na bomoi ya mama Florence Boa Ndela c'est ça maman Florence Boa Ndela tozali kozela bapele na bino basuggestion na bino na likambo oyo amoni akosoutenir amoni aza avocat makasi akosunga mama Florence azongela au fond parce que aza na pasi moi je vous assure aza na pasi même kotelema na ye même kovanda ne eza na pasi aza na bibende aza na babeki mambebele bosunga ye parce que tant que mutu amoni vraiment fo asenga lisungi mabe na moto asengaka te mais moto asengi balobi soki obeti soki osengi kopesamela o mama ye liboso ebetandeke na bino mpo ya kosenga ye akosenga bino soki bosoutenir ye na lolenge ya malamu ekozala vraiment malamu d'ici là portez-vous bien ngai na bino tokutani mbala ya nsima ntango mosusu elongo mpona kosepela na mama ntango akozonga vraiment na badroit na ye au revoir.